rapport ya oyo tozo vivre lelo. BMTV, bilili eleka maloba na ebele. BMTV, toujours en avant. Vous êtes sur DMTV, bonjour ou bonsoir, tout dépend de l'heure à laquelle vous nous suivez. Tout plaisir est pour nous de vous retrouver, mais surtout de savoir que vous êtes nombreux en train de suivre votre chaîne YouTube DMTV. DMTV qui vous propose l'actualité, vous propose également des analyses et des réflexions sur des sujets d'actualité, sur des faits sociaux, tout simplement sur des réalités que nous observons ici chez nous en République démocratique du Congo. Osala mabe yoka mutuka motu olongola bateri na plaque ondire abomi mutu. Nazotuna yo, abomi mutu ti bozomenase wana, omona yango bien. Yaka, yo oyebi nga. Menace wana naomona wana eza malamu te, oza koma manœuvre. Tointerpellaki motuka ya handicapé oyo chauffeur ya handicapé esalaki fausse manœuvre na nzela, ekangaki nzela na chaussée, moyen moto mosusu eleka ezalaki. Tointerpeller chauffeur nde azalaki en bonne forme. Ere tointerpeller chauffeur, chauffeur aboyi koobtempérer. Toprésider, toyebisi mpo akende na bureau, aboyaki. Pesa biso to baconduire moto koma na bureau, aboyaki. Soki handicapé aye koya, alobi non, bopesanga motuka eza yanga, tellement que ezalaki déjà chauffeur, incompréhension déjà entre biso, tolingi mwana totia moto. Ye azalaki kati ya motuka te? Ye azalaki kati ya motuka. Ayaki na moto, ayaki na nini? Ayaki nsima, ye ayaki nsima. Sikoyo toyei kozwa batterie mpo bango balandela batterie na bureau. Ordre nini bosi bozwa kotoka bato batterie na ke motuka? Soki moto asali fausse manœuvre, akosi te, obotola batterie, ordre wana bozwaki epa? Tozwi epa moto te, moi général. Eza ordre na yo moko? Tolingi tosala ndenge nini, moi général? Na mitindo na ye, moi général, eza malamu te, moi général, eza malamu. Ayant commis une destruction méchante, agit avec manque d'humanisme, sapant ainsi les principes de l'état des droits prônés par le chef de l'État et commandant suprême des FARDC et de la police nationale, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Le commissaire Bakadina Bibi Douaya et ses hommes ont été arrêtés sur ordre du commissaire provincial, le général Silvano Kasongo. Aboyaki kokende na motuka na bureau. Nga na chauffeur, chauffeur na ye en bonne due forme, aza handicapé te, aboyi kokende na motuka na bureau. Sikoyo ngai, sikoyo na so, qu'est-ce que je dois faire? Pesa ata contact ou bien tokende na motuka na bureau. Alobi je ne pars pas, aboyi kokita na bureau. Ngai mpe naye comprendre que non, ndenge eza boye, faut nazwa batterie na ye mpo akolanda sikoyo. Mpona kozwa batterie, mpona nini? Ozwi batterie, motuka ekotika na balabala, ekotia biso embouteillage. Ozwi solution nini ntango olongoli batterie, motuka etika na balabala, ekocréer embouteillage mpe ekodiminuer embouteillage? Olimbisa bino bakonzi, boyebaka dossier na ye esi nasali, esi nasali moba, olimbisa biso. Yo oza officier, faut apprécier. Otali mama, ah mama, tolimbisi yo, otala na état na yo, zwa batterie, mais to chauffeur na yo atosa prochainement. Ils vont être déférés à l'auditorat militaire afin qu'ils répondent de leurs actes conformément à la loi.